PPRD, lingomba ya politiki ya mokonzi ya kala Joseph Kabila, ekokisaki lobi loleki mibu 21 wuto ekelama. Na manaka basalaki lobi, basakoli ete bakozwa esika te na maponami makoya na sanza ya 12 mpo mabongisima yango masangisi bato banso te. Molakisi elongi ya ekolo Congo démocratique na Nations Unies, Georges Nzongola Ntalaja, abeti mbela lobi liboso ya Conseil ya sécurité ya Nations Unies lobi loleki mpo na kopesa bokasi na mampinga ma MONUSCO na RDC na ntina ya kobundisa batomboki ba M23 na moniele ya RDC. Mampinga ma ekolo Uganda ekomaki lobi na ekolo Congo démocratique o nzela ya bikolo bya EAC. Babandaki lobi loleki bozwi bwa mboka Bunagana na Rutshuru eye ezwamaki na batomboki ba M23, atako batomboki ba M23 balongwe naino te o bisika biye. Donald Trump, mokonzi ya kala ya États-Unis ya Amerika, atindami kosamba mokolo mwa mibale mokoya na tribunal ya Etat ya New York. Donald Trump afundami na kopesa mosolo na mosani ya filme to bililingi bya bolumbu nsima kozala na ye na mobu 2016 ntango azalaki komilengele mpo na kokoma mokonzi ya Amerika.